On peut ça. Omoni moto batumbaka nango libende. Eza moto liba ekotaka te. Mais c'est ça moto. Toi na l'ero RDC o tout okuta nango nzamba yebaki pe to kokoka kaka. Kozwaka RDC à partir de la coronavirus te po yebank sabiso pe panzani partout. Kao eza na RDC leki corona na kilo. So yebaka te. Tozo vivre na ba dette morale ya mutu ko betela nani. Auto beteli batu mutu po beteli solo pesa ka lokola yo. Bino batabilela lela. Conseil na zo pesa yo. Moni ah. Au moins na te soki batu bakeli bimse bembe na mort ko lele ko makamuke. Po bibembe comme ebele nana ko lela na nani. Et ça se comprend. Très bien. Maintenant, comme il a cité que les mingi peut être moi, c'est que yaya yo. L'habité, ça se comprend de chez moi. Très bien. Zonga na comprendre ça loba. On remarque que ça na quartier nyemo ko basumbi pembe. Ce que ça nyemo ko ne peut être biso solo passe mo ko fa don domi mingi. Ce ba nyemo comme 10 mais peut ça sur le makasi et comme le roi toxique. To comme ebele na ko don de Nicolas Muni na muninga ekiti base schéma vie tala. Ça comprend nga ana biso to za na système ya kwata. Qui ça chez Bissou Télévision, chaîne Oyo Kokani na yo. Chez Bissou Télévision, la chaîne qui vous ressemble. Chez Bissou Télévision, deuxième vitesse. N'hésitez pas à liker notre vidéo. Et si vous êtes nouveau sur notre chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la cloche des notifications. Pasteur John, aux l'église, aux Pasteur John internet, aux bâtiments sur Baébi. D'abord, quand on est dans le quartier, ou bien des fois, tous les tumba, tous les tumba, peut savoir tumba, termine, bobo, tonde, dans le quartier. Ceux qui dans le quartier, va reconnaître yo, na moins crédibilité à ma bête na malam. Bon, ceux qui sont dans la commune, na bino, ba yebio, ba bon na titre ni. Ceux qui sont dans la capitale, lokola qui ça ba yebio, na tinani. Ceux qui sont dans Congo, mon ba yebio, ti libanda, il y a quelque chose. Quand on est dans le manga mumi bali, na ndenga malam to na ndenge ya mabe. Ngale ba benga passer na bo ba yebinga parce que faut tout na soki na cette église te bo yebinga comment de foyeba yango moni na ko pselo moko vie eza moko nyoka azanga maboko yeko bana mukila ti mutu ba zelo ko moko mukila bima mukepo akonda mutu abima mwa munene fa fungula kamini mais nyoka soko tali peye aiba ke kota mutu ndeza na avantage ko leka nzoto mobimba malgré to azanga maboko na kati na ye. Voilà le ngolo badi na kati po bande wala ni on va comprendre bien te côté. On a 2 ans les a calculé la corona qui t'en c'est. Problème est ça boy. Au moni nzoto asa rappelle na lokumo ye moko pesa avantage mais bazaka na kati na ye moko. Nga moko na za kolonga. Nga na nga to zana nga to longwa na nga te to zana à moins que na sala accident parti moko longwa o etinga lokola défaut. Mais tant que na za nga moko kolonga na lamuka na nga. Ba kabwana ka teme ba yeba na ke yenda le kepso na lokumo. Nani elongi abotola nzoto lokumu pende soka komi biki nzoto yo eye na peut-être na comprendre te nazo comprendre oui mais et ate que lokumu soka le kan nzoto na lokumu elongi soka le kan nzoto na lokumu nde abotola elongi ba pouvoir nyos non ba se contribuer elongi abimisa misu abimisa zolo munoko avantage à komona autana elongi avantage à ressentir solo elongi avantage à koloba elongi mais o etikali pona ko bomba bango ba umela nzoto me basaka na kati na bango munoko soka moni na ko tinika pasi mbele maboko tanga ko zwa bendi akotika na munoko kota solo sa détecter ya ko beba to ya malam tant munoko ko nika ko machine atiniki na chio to soka yambi libuma yambi tant libuma zo yamba mi chepo zo timbela te to sala triage parti ni to ko tinda biso moko to kola na parti ne za déchet simbi to boka mona we na wese n'habite sans comprendre des schémas. Tout on est y compris ya nzoto. C'est que nzoto yemo ko akotsa garantie te ata ko le limbe bato malam. Exemple. Est-ce que so tambola au mona muto tambola ke cop mwa benge pressé pour na piaka. Papa kota bikota kota bebana bikota kota beti nzunga bato to mikate nini ya beti baku mafuta bateso et sopani. Et ça erreur ba yita zo kota tout année sopani. Bakangi yo futa bako pier ba beti to baboto lembo. O azaki na poche. Est-ce que le col à Libaku et Betchaki est le col à l'ocole, Betchaki est Libaku na moi. Pour tout à fait logo mo ba beti bango nyonso ba ki passe pendant le colonel le col salimi so monité tango nzoto ke ndo sukola oko sukola kaka mutu komanda loketo boya ko nika le col pas ça qui faut na moi pourquoi o sukola na le col wana pour que ça ya yo asala ki faut ayoki so passe alongo
hein baboteli bino mbongo to babeti bino mais ça loko na yo moboya ye ezate soki merci faute ezaya ye aoki bino nyoso passe moboya ye ezate soki to komi na boboto ya bolingo na take to zabato mukili to sungana na ndenge muninga zo apart mais ko bongeza la courage na ye to ko mukili pete. Pasteur John olobi bientôt sungana pona koluka ezala ba salitaire baninga ko bomba baninga tu oyo yebi kengai na musali na nzambe muninga nanga bimisi buzoba na ye na TV abimisi buzoba na ye batu bafingi kasi ngai etake Pasteur John to sungala na solo na ye na ede na bluka pe na bomba na atténuer bêtise na ye tango baninga no ebele ozomona ba pasteur ebele bakoti na monde ya sex type yo kolo banini na batu bakoti na monde ya sex type te bino nde bolobi bongo eza erreur rythme nazo biso makambo yokanga paramu batu nyonso tokokuta bango na lola batambolaki ba centre lokola lati bakataki te po basala dessin bata berere baza mutu musu lokola David abomisa mutu mais abima pire camarade nzambe botambolaka na berere batu te comme si bino boza ba centre koleka bango ou bien mabena bango de komi ngambo bango nde babengama batika kosala na biso soso comprendre neti nga kawana ezana no kaya souci il fait souanga comment muto abengami na kosunga batu baye banzambe bakota lola ko ina mbebo e kotungisanga makasi na ye ba eto te o nyonso aleka na komba mosali ya nzambe musicien ba pasteur akwena mbeba ekobo esalanga pasi pona talaka titre on elongi ko telemi libosa batu pote batu babongola mitema c'est pas donner n'importe qui koyebana na nzela nzambe atombola katekola mki na tonga pesa na 6 heures nzambe Alexa batuna kwata ya vio komi tuna me comment vina ngaboye mais soka commission ici ko apesa concentration bima na miso batune longi yeba kotambola mikenge conseil na pesi yo batu mingi ba chemi tuko banda bazina facilité pondenga tangela kina nde muchance mukile pesi comme azongo na facilité mais na manzela nzambe soko moni mutazo tambola na ma voiture ana moi ndako moi 100 francs eza œuvre ya nzambe nde apesi likaboloko la grâce a utiliser écoute bato motema malamu ba ko rembourser yo PPCP valeur soko bimi mosala nzambe ya mandia oyo ba sengi yote yo kesenga na teyaka mais na suka na bombarder bord mo ba pesanga mbongo risque soko sa mosala nzambe oyo ozoteya omoni lokwa mondimi moko aza na mbongo na bambe ba verser makasi pe bangisi apesanga pona ba na ngindi la mendicité na bité zo comprendre na mosala nzambe teya suka na mateya oya ko reconnaître ka yebi yo mosala na biso mabonza oya moni tika mutu musa ko zana ba million ko tungisa ite so apesa $10 c'est là mutu musa ko za pia quel makabelo $100 comment so ko mosala nzambe ko tuna ko bandimi ndeni niko yo penza so mabe tala bona bona ko mi risque on ko mi ko manipuler ko mi ozo tcha bango kaka ba ko pesa na so mi ba ko tongo na pembeni so poza mosala nzambe tiki gizo bandi ko bandimi tina ndako ba ko defeso message n'était-ce pas comprendre on a le bango wana et puis mosala nzambe ko sepelaka na lokumu te malgré tout mosala ko ki la pêche ça ko yebana bima lokola basali ya kala comment Yesu oya te ya sala ba miracle ayebana partout maintenant ba iko kanga ba confondre ki na ba apôtre c'est que bilambe ça ki ndenge moko pour tout na bino surtout Yesu wa pied n'était-ce pas comprendre lelo so que une église pour l'action pastorité autant na bango tout ce que passe ailleurs yeyo tout le monde est musicien. Aspect pasteur titulaire, il faut que différent. Modèle est base. Modèle est spécial. Na yebisi yo nyonso ko ponela nyonso ka spécial. To boité honorer mekeba. To kinemo fo ba ya opangusa e. Satana aleki mutu na koyeba nzambe pa fanda na yamuna. Mais ti Satana pengwisa lola keba yo. Ko separa na lokumu te. Pasteur John olobi vraiment le mot très important Satana ayebi nzambe tara niveau Satana pengwisa lola. Yo mutu ozolanda biso moni Satana pengwisa lola bongo yo hôtel molo bela basala nzambe Pasteur John eloko mo lobi na katia wana sepeli makasi olobi nzambe jamais atombola mutu na sentiment donc Alexa mutu na vallée ya baka lelo yo Pasteur John okomi kombo na katia mboka o pe partout na monde okobe relater biso mo mukete ya vallée ya baka te yo na zolo ba nzela risque pona ramosambeli tote kwata ya vito mema ngona ndenga mabeto bimisa ko eza mfutema likamususu pananga eza periode ya konyokola nga kenalika na kwata pona ko mama yeli mais bien tant pour mona nga aja ki mukolo mazobonga te eza lisuma or pa nzambe zande yango abenga Moïse na jini 40 ans
On a 40 ans, tu dans la chambre parce que patron. Évitez ça, comprendre. Mais Azui Moïse, Azong c'est court là, banda copinaye. Keba. Okoza mwana muko ngindi avant n'est pas dit que ça na chasse makasi que kamukola bongina noté. Keba. Ko comme pakati rompo eza effort à mutu tato teba million na banque. Nzamba agréé. Ba kenda be glisse ba sambela makasi ba kufa avant. Ba teba million na banque ba nunate. Mutu moko pia kera liaka mabe ba seka fi mobima mais 95 ans anuni ndenge nini. Calcul no foyeba. Est-ce que soki nga naza na famille oyo eyebana te nde mwasi nga na kobala kosepela nga te bana bakokola na sengo te calcul bote ya mabe bokomplika masenema bokomisa nzambe lokola ya na faveur ya bato babongana lingi bango makasi koleka babola nana te ya bino boy keba ozoyela kotia camion na parking comme bango bakongo nzoka bepo ebinzela te bokobunga aussi c'est caribila pa matala awa foyeba conseil na pesa yo yo nani opesa mutamukili faute tant que yo nani bokomi na suka challenge te lokola match na biso équipe na biso poli na premier tour ndela sika to na championnat nano mon équipe eza coupe du monde te premier match ba pola deuxième match ba salini troisième ba gagner papa ba zumi champion pour ba na vie na mona muto banda mabe katikati papa na suka nzamba se pelisier pe na kopesa conseil na zongela chaque fois kolia ya pokwa eumi saka na nzala po nyoko maki mais là li saka bien pe libuma ko tondo ko ndoto malamu par rapport à mutaliaka na tonga beta katolo soka sangi ya poka bima ko na défaite ke bana avantage bandeli c'est tu suko poli saka refes ndima muto azokola na vie ya kaka o azambamba na vie zo pesa nzambe confiance côté ya muto loko musute tika ko tia mutu ba komba mvutema na likambo yebite mutu na makolo yo nani opesa mwasi ndumba faute po kutena mibali 5 na mwana bota tata est-ce que ça y est tantôt confiance pesa mibali mi bakosa kiso batie basemi simaki bakimi asala nini yo nano chije moyibi ayibi yote bando bambe mabanga oui aza moyibi asali faute est-ce que kawa asala ki ba démarche pas comme atina rompo ayiba yo zalaki est-ce que tu ayibi ayibi ka pone 50 tantôt sali kamusu ba sengena baleki ne ndako tata kufa mama abima ya boso batanga te côté toi kenda ba pesa ba kopa mike ko ça c'est bana na été siko ko mona na tuka ke yaka tu ya na zo kufa tala maladi boy atel ke ya famille ko parce que tu toke na ndaka patron o ya kabakate ba kende mauvais temps na misu moyibi mais na vérité cause sérieux keba pour ça bijija jate yaka mukili malembe pona côté ba chelo si ça poste na yo soko numéro 2 tika na attaque tika biso bataka likolo soko ça défenseur kitana na C to lati varese moko na ba botini terrain moko mais catégorie terrain mutu na poste na ye soko ya ministre tika na attaque tika biso bangamba tokanga poso to miki funda te kolina mweke nendaku nete so comprendre nazo koma to contribuer avant sepela na remorque sepela na mutu apus bango tu ba transporteur koyaka na parti prité église place à souka o bomba ba tutu soki église koti na parti pri ko ponaka ba mvama ko boya ba bola église ko kene ndenge schéma na zo pesa yo kanga base o sala nano za nani pana nga faute nyonso yaka lokwa mukile suki te toke tout est à réparer nana beta tolo ekolo mukile beta tolo ba peso kabela bilo ndoko makolombo ke ba yo olamba ki bete betelo maboko po kaboli mais ke boza kolombongo te ozui enseignement ya koteya po batosa yo mais koloma kamo eza nzambe comment va voteli par nzambe omona batu bata basambelaka te bata satana bino pene bakokende lifelo keba est ce que kotonda na baverset ya bible eza kota lola avant yo bi bato bafanda na église avant koleka yo na ngambe lo bapengwa keba vie eza grâce kobetaka tolo te na esengo babilo kozwi na tongo tantôt 12 heures kokela na manka vraiment pasteur John tozokena kitoko vraiment nasi bandeko balandi ebele basepeli balobi bobukasa vraiment osali biso plaisir pasteur John apesa biso toli apesa biso courage pe espoir pasteur John nata oyo des difficultés ezosafronte lisusu na mboka na biso Congo pasi ezocontinue lisusu vraiment likembe ezokoma purement libende tolini noko pesa na bayimboka ebele oyo balandaka yo mpe oyo bayokelaka yo problème ezaka ke opesa omoni moto batumbaka nango libende eza moto liba ekotaka te mais nyonso eza moto toa na lero RDC oyo tutokuta nango nzambe ayebaki mpe tokokoka kaka kozwaka RDC a partir ya kotala coronavirus te mpo eyebangisa biso mpo epanzani partout ka oyo eza na RDC eleki corona na kilo soko oyebaka te tozovivre na badate morale ya motu kobetela nani auto beteli bato mutu poko beteli solo pesa ka lokola yo bino bata bilela lela conseil nazopesa yo omoni awa omonaka te soki bato bakebi misebembe na mort kolele komaka muke po bibembe komi ebele nani kolela na nani ete so comprendre très bien maintenant bokomi na cité kolele ye mingi pe tikalika moko c'est que yaya ye yo
N'habite sur ce comprendre de chez moi. Très bien. Zonga na makambo zoloba. On remarque que sur ça na quartier nyemo ko basumbi pembeni. Ce que ça nyemo ko na peta kabiso sur le passe passe moko fa dondo mingi. Ce ba nyeko mi 10 mais pesa sur le makasi et comme le roi toxique. To comme belé na ko dondo likolo muni na muninga ekiti base. Schéma vie. Tala. So comprendre nga ana biso to za na système ya kwata. Qui ça kenene ngezo memayo. Koya na plainte te côté arbitre so mona tende baso buka bino pe buka. Pasteur John, ndeko moko na Belgique, c'est un mot très important. Maman Mado Kalala na Allemagne, alobaki boyabi. Pasteur John a été akanaye na Bible ke ba verset biblique ebele te neti o ba pesa biso na église. Mais kasi matia na eso Holandi yango au sentir aux une motivation, aux une courage, peut revivre la logique mo ya Bible et ma logique au Bible sengi. Mais la Bible c'est comme si c'est différent. Pourquoi pas Pasteur John a matière nini ya utiliser rapport à biso malamu? Te matière non yeba source likambo plein c'est ça. Tina non ya muto ela na mukili. Soko yebi base ici. Comment te ye mukili to so pesa valeur na biloko to kuti na mukili or mutu nda sali yango. Tozi batu nyonso bazang on est bazana ba moyen kotonga te to ini bango. Or mutu atongi mukile tele maka mutu. Lelo ko remarquer pas to ko se place mandat ku sanyongo $600,000. Mais bato ba bando tongele kanda ku be comme ka 2 jours ba impayé. Or bango bazana bano ba ko lesa bato bazo sala ki mukile kende liboso au puis même bango futa. Et loko e bougera te tele mate obuki to kwese ko lobelo côté au perdre na mbongo belé. Na bité so comprendre. Très bien. Zonga na idéologie. Zong c'est la mutu sengo ndinga za. Mutu pamba na vie azate tous les mutazo répondent invitation selon ndengeza o azali boma faute na été akende ko meka pa ko mapato ko le simta bimi di boma ngana mona ko tule batama boma ba fitiri mvoma mena ndenga fo parce que simba itangato za baboyi nae na te so comprendre et puis ngana ba te ke le comme langate te ba te bele ba lobana ko mi jembika te me makamba kuto na vie ye mutali bosaki na ko mi boma ngano baka nzambe ba te langa likambo songole ko melangate ngaso na moni mabe pa na yo et on peut s'engager pas si pour ça muta mukili comme ce que lié boye et bon ngenge ko sala ndengeni est-ce que le quoi na koli na famille ya bien totanga pendant ça na mbongo ndefi na nge suka ka kitoko le quoi ndembonge lo ba ndenga pe na suka la bongo au mona ba tombongo te baleka bomengo bakufa na likamoko be kuti ya kaka o mobola ko kufa na ngote na te so comprendre bo kotila mabe to longola idée ko pesa mbongo valeur ko le kabatu to ko cha mukili kimia soki mukile baby est-ce que mango ebimaka na tango Adam na Eva échange soki manga na saka manga soki mukile baby te biso to baby si mukili. L'habité ça on se comprend. Zonga giga. Conseil na kopesa pe tant que to yao. Longola souci. Okoyoka biyoka yoka. Soko bimi na panti na vie manka même chez bino ba ko chola yo. Ko boya ka difficulté à vite nzamba ko tiko na passe pour tela tina famille na bino na kopesa valeur tina ko zanga na yo. Sinon te tango ko bongo ba tena na zaki na bien na mabe. Mingi ba kotisa mabele mutabomise mutalibana te famille ko tie mabele. Ya moni keba ko boya ka fotité. So lingo renye na stade nyoko comme entraînement. Na stade yeso comme pepele. Comment te lina nzeto ko ya te balia o mabe na bino botela na nzeto boko ya pese batu bazate na mupepe ora batu balia yo bangembo balia yo obimi manga fo na to ça se comprend ça la ka tu soko tele fo kitelo ka libanga moka malongo ko isa yo pe muliko mutu za na petit amanga abuka pas comme ça tina na mukoko ni schéma vie na to ça se comprend soko la ninga base awa ya kandengo ye oya na bana 10 20 yangani koto so ki révélation ko bota bana 10 na salaki alors ngam na ko bango charge comment on appelle ça sans partenaire critique raban yangani zala nengo ye démocratie à vie to kuté na fête mais ça va chepso coacher côté outil na yebité au charger dibula badi yangani na ko kazo lokona pa 100 francs na cotisation biso so bata loko ya lokoso keba yo mitoka toka na ça chez moi Pasteur John nazolanda vraiment ba schéma ozo pesa wana bandeko balandi mingi bazo sepela ozo édifier pe ozo pesa bato espoir vraiment Pasteur John moi question mon curiosité aux mariés nazaka moi si de chérie Blandine naza ah maman Blandine mbote na yo na bana wana kutu na bakate po na ko ba de lobi muke na ko ba 10 o ebele donc yo a compris quoi mais Pasteur John ba tout mingi na mona ki bazo murmurer quelque part ba ah Pasteur John na biso bana ko sunga biso so tozo kene misala atozo zane na mituka so tozo zonga zote ya biso banda bato ya internet bazwaye Pasteur John akoma rare akoma fier akoma koboa kisabiso atera sou biso te akoma oteya na kaka na TV
parce que pour la bande quoi on a pe bazo c'est lamenté olobani pour la te na ça banga qui simbi atako la raté mais mutune vimbaka n'était ça comprendre moi na ninga tikala ka konguluma n'était ça comprendre tala on a mutu faut changer table et vie ça bongo na so tala so yo kinga c'est qui te na seki po lobelo mo très capital yango na yebisi yo na zonga na so pena una vie bango banza fotité ezande yo ebika makamso zo vimba makamso zo pusana na boya kate ngati lelo so ba na tina makolo tambola mon frère batu ba telemisanga partout to la peteza na ebiti ya batinyos na bango chaque fois na tela ngolo fundu te po fo yeba objectif mutu ayela nini zaka na souci ya kopesa mutu esengo na courage na likambo to yebite komanga na kozala champion kopesa via baninga kal po na zui grâce ya kozana ma faveur non soko moi na quartier moko bongi baninga babongi te pesa bango ba idée baluka mixala bazwa po e indela kabine so tuté soki moko so songo bazo te mukelo ko ina mutu bakochele kali nani yo nete so comprendre remarquer na kacha lupango mondo ndako mote pelaka mingi par rapport à baninga bana nyuso bakenda kana porte wana na pesa ba schéma omoni na so ba pelelo soko za mobali avant le calendrier ba a satan envoûtement toke malem biyo mosala nzambe abara ote bako puto kendaka esimbaka toke pai église okendate ozode fanzamba ata ba 20 ans ya église koma kolo mokili atiki bato kosambela bakufa yo lokola nga mutu moko mame tilelo titulaire oro reconnaître ateke nzamba bombinga ngasi kona kotsa courage kuluka lipa na nga na bomba foyer na nga rien nete so comprendre comment yo zana kisasa otinda mwana congé pa bandeko comme si lokolo kufa na kosala kango te na lizanga nzala mwana nga fana makolo nga éducation ya ngata na zanga mwana kotosa ndenge mususu par rapport à kepa ndeko aolia basoso akoya ndenge mususu ya na bana muso tinde congé soko ketela za munene mais makamba tinda kena sima soko zati azoka ba potela mitema ko soda kenda guerre na biso ba shima soko yokinga opianga raison ke bana vie zala penza ko sakana na vie te bana miso batombokela batata tata kanti mwana inaye po mwana kama na zaka muke otina pa mama leki na zalaka kuna makamuna mona so na betelo ko kama mwana kuto tinde congé za muke par rapport à bana kekuta kuna ba mikolo mais soko tali misala nyoso mwana na muke koma ko sala ko kama ba ko saka mwana ndeko nanga aleki bino na misala nzoka nde boy yeyo na pesa ba schéma très bien pasteur John vraiment koyoka yo vraiment eza vraiment matia oyo yo moko baratoli a pété ils ont kota vraiment tozo sentir pasteur John moi toli a pété wana ya muke ya suka pona libota na yo mobimba po tolingi to kene na to entamer sko ba question oyo ko permettre biso to dévoiler tolini no ko pesa na batu oyo ba yepe su na lignée na yo mais bazo tambusa yango ndenge longo banité ba ye lokola ba ye ko édifier côté ya ko prêcher batu évangile à bien mais kasi ba komi ko kotisa ba n'importe quoi donc bazo sala buzz pour ba se retrouver te chacun pour soi ba yango bien fête ya kitoko ata ba pesi invitation ko ka ba fraudeur bazanga raté donc les problèmes moko ya période to komi oyo faut aller kenge tellement difficulté les kito komi permis sale attention na ndengo zokolela ozoyokelela lelo même soko taline mukili mobimba le kuta est comme une valeur que la vérité soko za même mobalo za na vérité devant moi c'est omono ka bololé soko za le kuta mutabe escroc ko sa moi c'est ko sa makama minene soko ba wana moi c'est ko mitika ba ça lelo ba komi soko atali TV atali novelas atali théâtre soko bimi na ko faut kutana kana mobalo ya bonga mbala moko pa mona ke libala solo yango wana depuis ba ko ina ba zeme zanga mutuna makolo ko ba $10 ba $20 ba kangama ko apambu na ndobo linga mobile bolingani na vérité mona pia kanena malamu matin mobile ko l'escalier okozala titulaire na peso conseil bilo kwa te za yangate so na kekuta muninga ne bandela bandiko ko bakoni pa lamba so na chai maboko tant to kolia comme ko to saki partir on drenga na to sangsaki mbongo pona bande depuis ba e bandeli mais bilo ko na cotiser te na kekuta muninga déjà bando kulu ma bilo na mesa ako katela nga rotine mena ganga ezate po dépense makamuna pasi na zalaki te keba na vie. Pasteur John, vraiment, ça lui biso bien. Tout la paix sous son ngambo oyo parce que quand la selon ba tolina yo et koki ko coûter ba couche nyonso. Au moni bino mission la bino nzamba pesa bino ba évangéliste de Dieu ya ko pesa biso ba toli ya côté ya biso liloba nzambe. Mais na minute oyo politique na biso ezotambola mabi. C'est comme si
peuple est comme jouer à politique. Donc les politiciens bazo sangana po ba s'enrichir, bango kaka ba tournoyer mais peuple est là-bas. État que évangéliste de Dieu. Place wana ko ikolo. Te wana tellement comme na bango. Mabena malamu ngai te kolo mukila sana suko peuple se souta. Problème déjà que mutu nyonso azomona clarté na vie na epata la politique eza passe. Sala tout obimisa challenge kolukela yo moko yo. Yo moko tambolaka na yo bomba yo protéger yo po umela na yo. Nte so comprendre. OK. On a zo baka ngona ki na vie ko zalaka te mutu ofandi o selaka kuna ba bongisa bongo komela ote. Ko se na peso lero ekomike mututu sala tout olukela libota na yo esengo. 1 longola soni. De 2 tika bilandalanda. 3 ko kipe o estali yo te ko kipete. Zala lokola courage. Courage à se pelaka na mvula te na férié. Et ko saka ba manka. Courage ça soki mo ebimi na tongo kope bandi. So atali ka nzoto santé eza base. Un courage ayoka ka soni te na makelela batu ko ba pexelo ka soluka. Courage akendaka place o ba choli ba seki. Yeso ka ke sans frère ebimi mona na pokwa. Batu ba fandi bato c'est la payer bonga po ba se retrouver na lipa. Mais courage déjà ceux qui lipa na tongo parce que pesa na manka. Courage zoli wapi technicien attaquant de pointe. Au moins na pokwa aomela mwa moko. Wana mino pesa réunion. Jo mela ka chaque jour qui ça pierre mais ya zoli côté nini. Coacher le na moi kolongola soni nde pesa na pokwa résultat positif. Qui ba na ba résultat. Conseil na pesi yo. Na vie so lingo réussir longola soni. Même nzambe akoza na souci pambola yo. Soka kucho kanga maboko e kwa na mapatata. Nana kocho soko zo prier mingi ndoko bonga vent. Oko sambela mingi ko protection na ba accident. Mais côté ko bonga fo bimso ngina mo ibonga puisa mapa molela ndayo. Yo ngati tuna batutu ba prier. Ato sambela tina 100 anja kwa na litoe bise que non. O prier mingi pardon paiement kendo de prier ako yakata. Na bisa sakana ako pikwama. Awa soko sakani oko lota ba angelu. Ba demo ba ko kokote mena libumu ko pikwama. Pasteur John quand vous avez kotala rolota bangelou Pasteur John moko ya baninga na bino moko ya basali na nzambe oyo babengi na kombo ya évêque Pascal Mukuna lobi elekaki basambisaki ye bazelaki plaignante na ye mami si je me trompe pas Chibola yango Mimi Chibola ayaki te bapusi procès le 5 juin vraiment tu éviter okoki koloba nini kati ya likambo wana pour évêque jusqu'à présent azaka na prison. Bon, oui comme lié nzamba sunga kaka ba kutu comme balobaka toyoka kate. Bango motie bimisaka bitumba ba bundi biso toyoka ikamwisaka. Bongo bato balobaka soki eza makambo ndenge ya. Donc ikana kaisa na kana ngo. Tie bimisaka bimi. Naza na faute ko pesa te na réseau te na bikaka nzamba sunga biso tutoza bato fautif. Nana robeta telo kienda le kama malamu pa jija muninga. Ngali kamba mutu jamais na tombola kwa sana mapa na belela. Mutu na kumba na ye. Oui, comme lié yango ngata tona ko tebo pesinga raison. On a sala pembeni. Boyebi, mo robeta kanu yanga ye uzalande ngeni. Keba na vie. Na te so comprendre. Nga souci ka ke nzamba sunga ko panesila azongela ko teya na ye. O ba ko pese matoi ba pese ba ko boya ba kimi. Et puis ngati na zawa tina teya kana zaka na posa ba tebele ba bongola mitema te. Na zaka na posa botika nganga na ko talola to za muke potoli ya bien. So to leke bele fete ta fete patron ba to ba wela misuni. To ko tonda te lo le ko makakalo ko bisa kingasani. Oh, tout le diminuer. Yo pe longa keli fele ngate risque. De tous à muke to régner. N'était ça comprendre. Et on te terre na ba kodiko. Tina te akana zanga posa boyo ka me ba comprendre te. Tala ka ndingiza. Schéma. Kolo mukila te, sa bongo sa ba to mitema. Asundola ka kolo mukila sali mza to ba le misusu. Bon so ba individu. N'était ça comprendre. Faut yeba. Tala, conseil na pesa yo. Ceux qui mutumo zo kende fête bo lamba kita bengi yo benga su muninga musu bokute na nzapola ti. Veste kola yo. Na ko saka na ketano mako ko nzo ni babenga na fait to kende defu fait comme rotation to na porte bino ko tala vi foyeba to na période moko zongisa schéma vi bate ya yote chaque âge fait sa biso maele ena comme ça total keba yo moninga na jija comme ta sali faute te o sali faute na ma ça ba erreur exemple obetaki cop aux $10,000 soko ko sali sumu te mbongo na ngambo na soki na sali fete ko na yebi kenzele ko singa tura simation na zino ko songela te ou element ngana kama kabino o temana makama muninga na muto ndire likamuna yo oya yo mona ozana ngoko kabongo tala baninga balubitre sa mestala e bele baya balubitre sa siffler o tia vino na 4-4 o pemo ko tala ba comme yo garçon fait na quartier baninga bakende cop na poko maka ba manager na bango ma sel kianga de sabatika yo sa ka preta quartier yo sa koka te yo muto ko tambola okoma na place bakoka bongo bakoka ba ko senga na nani ke ba yo saka na vice versa
Nete ça comprendre. Zonga giga. Kota constatation toké. Ah ouais ça kwata. Koya mutu soko kufite to soko montre. Jamais montre puis le kufa te kufa. Ato longo chepembe. Chiki ozongi sa saka. Toké. Enfin to zane montre. Ah on go pema sa kufa. Le ka kuna. Basi même na dese bokufa te na fense ko kufa. Zali bo so le toké. To tindi ko pela. Que no kufa te na mbanda kayo. Ah wa sakana. Yo sakana place oh kwata te. Ah wa ngana biso mi seri mo na quartier na bana ko def. Tellement bambote le ko boboto mokatenga. Ke ba yo kufa so ma ko pesa nga map. Et puis, et les maps en français. Si vous avez vu en français, vous pouvez l'ôter. Deux fois en français, vous pouvez faire tout. Vous avez vu que français foutera bien. Elle reçoit un déclaration, mais si vous français, dit maman. Elle reçoit une photo zonga, tala. Et puis chez moi, vite, c'est qui s'est biaya. Mboka pe connaître quelle fille du bobo, il botinga mi ali kwa minda. Minda ko si bina bolinga lukate. Boka ma boko tala rando fera sina président. Oh non remaniement, blocage. Yo, ngana fin de remaniement. Batu bazeli mbongo tiba ko tala na ebite so landinga na ebite ndeko nga na ebite nga ta na benga mana bonga te na ko bonga partir la courage na nzela na lekela nde na ebisiyo na ko kota nanko zalo kwa mwana na quartier timela ki te fete ça lupango ba sesa ki fete ba benga na moi ba tinde ke so ba kicha boy e ko se te dizaine de nzongo nde sa ki fete si ko prendre mo ba lambite est-ce ko kota fete na te ayaka ba benga na ke stratégie na kanango mama tininga na zoebo e boka boko tseka tanga kota ngino zoebo ka pe akoti libela yo sakana c'est tu veux pas moi oh ya mboko yo zane la logique o la saka ba passe ndre mikanda le tata le premier na le 4 et le 8 ko kufa mutu pozo la sa yelo kola yo bo le ndeko bwa bo yeba awa kwata yo sakana yo za mikolo mo 4 le kibima na kwa barabara omoni munga na lipa sa kwa mukokoli so ka pusi koma na kati so ninga kama betre maselelo kwa linya so ninga kabali ah bia Ronaldo bi wana abosen ke lipesa kinda ndam boketi mita ke bi jete yo ki sasa mai sakana to kundo afa to ko se ba lionzo ndé compétent uko kisha yanji te nyama lokola fulmia nuna bongo yo mutu to sakana vie tala nzama pambola vraiment merci vraiment bande ko balandi na sir bolandi to eli apete pasteur John alobeli bino o esengeli vraiment boyo kapé naza sur bo sepeli nazalaki ngai mon côté j'étais avec mon réalisateur le grand maître Chic Moukadi Chamboui Motema ya maman Lydie pourquoi pas la patronne que je salue maman Blandine Mafuta les boss donc bon continuer toujours ya Rolanda chaîne na bino ya bolingo o botalaka chaîne chaque fois donc na sepeli bo tala image o e sala ngai bien pe na ebike place boza bolinga bo luka ngai lisusu pona benga no pasteur John bo hésiter ti na ko benga numéro wana abonnez-vous massivement to komi na suka bato ebele balinga kayo pe oza na bato oyo ko kopesa mbote pe ko ko sola na ba te ba mbote ngisa na bino nyonso neti bo s'abonner massivement na HD TV BMDHT TV et pas ya Tantine Blandine mafuta ndoi ya madame maman ndoya madame BMHD TV vraiment merci à trop na pesi mbote no moko ndeko na ngai Bob Bukasa Bob Mukasa kamena biso no ye Chic Moukadi vraiment kitoko trop vraiment na lelab netu fort numéro na kande boyebi 084 75 18 112 vraiment na staff tout cela qui a ba J3 ba nani ba pira ba zebele donc ba na quartier ça 15e mairie base à 129 na base Djembel Mobimba na ba mpaka quartier kitoko makasi vraiment ba mbote na ngeza na bino nyonso monde entier bande kwa Canada na lela bino tout côté Jean-Paul Dounia za base na pesi bande kwa États-Unis tout côté bozala ka base bino tout OK couple nzinga sukid na Caroline du Nord base na lela bino ya trop na pesi mbote na ye moko chéri nanga gros bisous Blandine je t'aime pendant encore sans oublier Tété Massala Mokonza 4 chemins sans oublier Renate TGV frère Capi Oumela autrement dit frère André na pesi mbote pe na staff ya William Manona na Strasbourg pa na 14 gosses na bango tout ba régidu le cerveau ba prof Alema Bankou ba ya Divi Lisboa ba ya Léo Kabasele sans oublier ba Victoire Manoanoa donc boza ebele ba mbote ebele na ba Patrick la Villonnière vraiment sans oublier Mimei en Afrique du Sud na pesi mbote na yemoko Zino ça fait la double nationalité Côte Gisino base Tempote Oumela plus 44 74 24 02 54 37 na pesi mbote pe na Mel Parfum il y a plus 33 75
39 0 30 94 il y a parfum en gros en détail base vraiment dans les labins makas bandeko ya Lubumbashi nabi ke Lubumbashi mikolo to la pete na yebi kisangani bino kudu na yebite tala to la pete na ba Uganda na ba Tanzanie monde entier to la pete base na lobi rôle nanga boyebi ya 0 azalaka chiffre ba kontaka ete pa lingama te mais so lingo senga mbongo na photo ndisa ina sima pa pesa chiffre na oki kilo donc mumela nzamba pambola na lela bino vraiment na pesi mbote na staff nyonso ya bana ya Kinshasa o batunanga pasa to sana komina partout na lela bino na Congo mobima vraiment merci nzamba pambola makasi. Merci beaucoup to komina suka là vraiment je dirais merci à toi. Agnès Moussampa, pourquoi pas Jolie Moussampa, Chamberlain Moussampa, Kapi Kapinga, Kapi Mbouyi, et Angèle Mbouyi, et pourquoi pas à toi Doudou Nzele Samba, Mobali, il y a Déborah Luko, Kinga Lula, ma grande sœur, pourquoi pas à vous